Masanzoli ezonga na mboka na biso na ngolu asali biso ete tokoka kondima mpe tokoka kososola ete ezali mokolo oyo ye moko abongisi. Tokoki koloba ete ntango nyonso ye nde azali kosala makambo na ye mpe ye nde azali kozwa mokumba ya makambo nyonso tu ntina seko na seko mpe na ntango. Nzokande ezali na mokolo oyo ekesani na bamisusu na kotalaka mwango na lobiko na Nzambe. Yango ezali na motuya makasi. Na nzela nini makambo oyo nyonso ezali koleka? Makambo oyo mingi nanu ekokisami te. Biso tokoki koloba lisusu wana ntango oyo makambo bizali kobika sasaipi, tozali kobika ntango moko ezali na kokesana mingi mpe ebongi na biso tokoka kososola yango. Tokoka komona makambo ezali koleka zingazinga na biso mpe koluka kotia yango katikati na Biblia mpe tokoka kososola ntango nini biso oyo tozali kobika na montre oyo na mokili. Nazombeli bino nyonso boyei malamu na motema na ngai mobimba koleka bandeko na biso ya mibali mpe basi ya Republique oyo Democratique ya Allemande. Bandeko na biso mibali mpe basi oyo bazali zingazinga na biso, bango bazali kososola te oyo biso tozali koyoka mpe biso tozali kosepela na makambo oyo nyonso ndenge ezali kokoba koleka oyo eleki na mwa euti koleka. Tomoni ete ndenge nini kotomboka oyo ezalaki ya mwa Oktobre eleki na oyo ya 1918, toyebi yango biso nyonso. Mpe baoyo nyonso bayebi ndenge makambo elekaki kala mingi te, to bayebi makambo, bazali kososola mpe koyeba makambo nini, ndenge nini makambo yango ekomi solo na miso na biso. Makambo oyo lobi tokozalaki ata na elikya moko te. Bamisusu bazali kokanisa yango tata te, kasi bamisusu bazali loba makambo oyo ezali kokende ndenge nini. Botika ngai na koyebisa bino na poleli liloba Biblia esi eloba yango ete ntango na suka bato bakoloba ete Bato bakoloba kimia mpe kobombama. Wana kimia, babi ete kobanga ekozala lisusu te. Kotalaka 1 Thessaloniciens 5 na verset 3. Na ntina yango oyo mangomba minene, bamboka minene minene bakobunda bango ifo esila. Mpe oyo mboka na Europe yango ekopesa kimia, kokabola oyo ezalaki katikati na bango yango ebongi ete elongwa, mpe oyo ezalaki mangomba oyo mangomba mangomba ezalaki kotelemela yango ebongi elimwa mpo ete liloba na Nzambe ekoka kokokisama na mozindo na yango nyonso. Biso kokota na katikati ya mozindo ya makambo oyo te, boyebi ete ngai nalingi kaka nakoka koteya oyo liloba na lisakoli oyo etali mpe lobiko mpo na ete biso tozali kobika na ntango oyo wana mpe ezali kaka na ntina moko te tokoka koloba Kasi ebongi na biso mena tokota na makomi, tokota kati na Biblia mpo ete tokoka komona makambo oyo nyonso to ezali koleka kokoka na liloba na Nzambe. Na kotalelaka Luka chapitre ya liboso, Luka chapitre 1 kobanda na verset na kotangaka kotalaka makambo oyo nyonso ewuti koleka na mwa oyo ewuti koleka na Luc chapitre 1 51 à 53. Ye azali komonisa nguya na ya loboko na ye, ye azali kopanza baoyo bazali mitema na bango ezali komatamata, ye azali kokweisa baoyo bazali bakonzi minene na bakiti na bango ya bokonzi, mpe azali kotombola bato oyo bazali na eloko te, mpe azali kotondisa bango na bozwi, mpe baoyo bazalaki na bozwi bakozonga maboko pamba. Biso ozali na eloko moko te ya kokokana kotalela ko ezali bokulaka ya mbu mokili oyo. Kasi ngai nazali kokanisa kala mingi te mwa bamwa oyo euti koleka, wana secretaire general alobaki ete oyo mur oyo Ekobukana te au moins 100 ans. Kasi botala, sikoyo yango ebandi koningana, mpe yango ebandi kokweya. Bato ebelebele, bakonzi bazalaki na bakonzi, bango nyonso babandi kokweya. Tala yango mpe ekomami awa, ye azali kokweisa oyo bakonzi minene bazalaki na kiti na bango bokonzi. Moto akoki kokende ye moko na bango moko te, kasi bango Nzambe nde akweisi bango. Mpo na nini? Mpo neti ezali ntango oyo yango ekomi, ebongaki ekokisama. Nazali kotanga lelo oyo oyo makomi oyo mibale euti na bakoma yango depuis 1952, wana makambo ebele esalamaki na oyo elobamaki na ntina ba bato ya bokulaka. Wana ntango biso tozali kokanisa, tokomona ete makambo ekokaki kokokisama te, kasi lelo oyo tokoti na ntango moko ya mokuse wana makambo ezali kokende lokola nalobaki yango, nyonso wana ezali na motuya mpo na ete mokanda na Apocalypse 17 ekokisama mpe oyo maloba mingi ya Biblia ekokisama. Mpe nalobiaki yango deja mpe nayokisaki yango. Oyo ngai nazali kosepela, ebongi ete nasolola, nateya liloba oyo na lisakoli. Oyo ezali mpo na nini? Oyo lisakoli ya Biblia yango ezali kokokisama sasaipi na miso na biso. Ntango biso ozali kotanga mokanda na Apocalypse, oyo biso nyonso tozali tosali uta bambula ebele, biso tomoni ete ndenge nini ezalaki na pasi ya kososola oyo bilembo nyonso ezalaki katikati, oyo ekomami na katikati na buku wana. Kasi na ngolu na Nzambe, ye apesi biso kaka emoniseli ya liloba na ye te, ye mpe afungoli biso lisusu oyo ezali mayele na biso ya molimo. Yango ezali vraimen na motuya makasi. Tala ete Yoane azali komona nyama moko na motu na ye ezalaki na maseke 10. Oyo bato bazalaki kotangatanga Biblia mingi, bango baluki balukaki, banyokwamaki mingi, bango balukaki batya yango na lolenge moko na miso, batya yango na ndenge ya makomi, kasi bakokaki, bayebaki yango te. Makambo na Nzambe yango ebongi ke yango esosolama na ndenge ya molimo. Ngai nazali kozongisa matondi na Nkolo kolekaka mokumba oyo ya lisakoli oyo apesi biso na ntango na biso oyo. Ngai nazali kondima yango mpe nazali kotatola yango liboso na bato. Ngai nakokaki koyeba makambo ebele te soki ngai nayokaki yango te na monoko na oyo Nzambe abengaki, na monoko ya moto oyo Nzambe atindaki na ntango na biso. Ngai nayebi yango ezali kosepelisa bato nyonso te, kasi ebongi na biso tokoka kosolola oyo ezali solo na ndenge ya bule, epai oyo liloba na Nzambe eteyami lokola solo. Mpe na ngolu na Nzambe, ngai nalingi nakoka kolakisa makambo mosusu ebele na poso oyo. Na ntina ete tokoka kotia yango vraiment na moto ya likambo, tokoka koyeba mokumba oyo Nzambe apesi biso lokola lingomba, mpe tokoka kobika, toyeba mabike nini oyo biso ebongi na biso Mabiki nini oyo tokokaki kobika lokola bandimi mpo na ete tokoka komibongisa mpo na kosalela Nkolo? Biso tokoki kosala eloko moko te na makasi na biso. Ezali nde Nzambe ebongi te abenga biso mpe ye moko alatisa biso. Ye nde ebongi asala nyonso. Mpo ete biso toyei kosala na makasi na biso moko te, lokola ye alakaki oyo ezali bolamu na ntango ya ye mpe oyo ezali ya motuya. Ebongi te yo okende liboso te mpe kozonga mpe nsima te, kasi yo ebongi tolanda Nkolo, yo koka kotambola lokola ye azali kotambola, mpe liloba oyo ye afungoli biso, ye azali kolakisa biso ete ye azali kopesa biso nyonso yango elongo. Ezali kotia nga na motema ete tokoka kotanga losambo moko oyo ezali katikati na liloba na Nzambe, kokanisaka oyo ezali mosakoli Daniel, mpe nakoyebisa bino yango ntina nini. Ebongi na biso, biso nyonso tomikitisa liboso na Nkolo. Tokoka komikitisa vrema koleka, tokoka kotatola oyo ezali mabunga na biso liboso na ye, mpe tosenga ete ye azala mawa na ezala likolo na biso, ye ayokela biso mawa, akoka kolimbisa biso, mpe ye akoka kosolola na biso, mpe akoka koyokela biso lisusu mawa, mpe ye akoka kopambola biso. Nandimi ete biso nyonso tozali na posa ya kopusana pembeni na Nkolo mpe tozala na boyokani moko oyo ezali vrema ya makasi na ye. Tokoka koyoka lisusu ete ete ye azali mosika na biso te, kasi ye azali pembeni. Nakosenga bino tokoka kotanga elongo oyo eza chapitre 9 ya buku na Daniel na verset ya mine 4 na verset 19. Daniel 4 na verset 19. Ngai ningaka kotanga bachapitre milai milai te, kasi awa ezali nde lobondeli moko ezali ya molai, mpe biso tokotanga yango na ndenge yango esengami. Mpe nakolomba bino bokoka kotelema bino nyonso, mpe nakosenga ndeko na biso Rusi akoka kotangela biso, mpo na ngai nazali na kokoka kotanga malamu te. Totanga mpe toyoka yango na komikitisa nyonso. Daniel 4 verset 9. Ngai azalaki kobondela Nzambe mpe nayebisi ye boye: Nzambe monene mpe mawa, oyo ozali kobatela boyokani na yo na baoyo nyonso bazali kobanga yo mpe kobatela liloba na yo. Biso tosali mabunga mpe tosali mabe, biso totosaki liloba na yo te, biso kendaki mosika na mobeko na yo, biso toyokaki basakoli na yo te oyo balobaki na nkombo na yo na bakonzi na biso, na batata na biso mpe na mabota nyonso. Oyo ezali bosembo, ezali lipa mpo na esika na lobika na yo. Na biso ezali nde soni nde ezali komema biso lokola tozali komona yango, kotalelaka bato ya Judaya mpe ya Jerusalem mpe bato nyonso ya Israele, bazala pembeni to mosika na bamboka nyonso oyo opanzi bango, mpo ete bango bazangaki botosi kotalelaka yo. We Nkolo, soni ezali komata na biso na bakonzi na biso mpo na biso osali yo mabe. Kasi Nkolo Nzambe na biso yali oyo atondi na mawa mpe ozali kolimbisa, ata ete biso totombokeli yo mpe biso totosi liloba ya mongongo ya Nzambe na biso te, kolandaka mibeko nyonso apesi biso na basali na ye basakoli. Solo, Israele mobimba ebuki mobeko na yo, mpe bango bazangaki kozala sembo, balingaki kolanda mibeko na yo te. Mpe tala ete sasaipi elakela mabe oyo ekomami na buku na Moize oyo mosali na yo, yango ekwei likolo na biso, mpo nete biso tosali lisumu liboso na Nzambe, mpe makambo oyo nyonso ekokisi biso. Mpe ye oyo kanda na ye nyonso to alobaki ete soki biso totosi te, mpasi ekoyela biso na se oyo nanu esalama te, lokola yango ekomami na mobeko na Moise, oyo bapasi oyo nyonso ekweli biso. Nzoka biso te, biso tolembi te kolongolaka masumu na biso mpe ya kobatela maloba na yo. Kasi yo mene ozali kotala mpasi na biso eyeli biso, mpo neti yo ozali nzembo sembo. na misala no nyonso ozali kosala. Kasi biso toyokaki mongongo na ye te. Sasaipi Nkolo Nzambe na biso, yo nde obimisaki libota na yo na loboko na yo. Biso tosali mabe, biso tokendaki mosika eloba no Nkolo. Nsima na yo kosala oyo ezali sembo na yo, tobondeli yo longola kanda na yo na vile oyo ya Jerusalem mpe na ngombo na yo ya bosantu, na ntina ya masumu oyo ya batata na biso. Tala ete tokomi biloko oyo bato bazali koseka biso, nyonso bazali zinga na biso. Kasi sasaipi yokela biso Nkolo, kolela na biso, mabondeli na biso. Tika ete otala lisusu elongi na yo na mboka na yo oyo epai ndako no ya bule ebebisami. Nkolo, tala ndenge oyo vilo ezali komema nkombo na yo ndenge ebebisami. Ezali na kati ya makasi na biso te, kasi tozali kotala ngolu na mama wana yo. Nkolo, limbisa, tika tozala na bokebi mpe sala katikati na biso na bombangu mpo na bolamu ya libota na yo, mpo na engumba na yo mpe vilo ezali komema ko bato bakomema nkombo na yo. Amen. Tobondela. Nkolo Nzambe na biso, toye liboso na yo wana biso tosimbami na mabondeli na biso mpe na boleli na biso. Biso tozali komemela yo bomoi na biso mobimba. Yo oyebi biso, oyebi epai nini biso tozali kobika. Yo oyebi soki biso tozalaki baoyo bazalaki kotosa to kotosa yo te. Yo oyebi biso koleka. Lokola oyo mosakoli no David abi, oyebi koyeba soki tolali to totelemi. Yo oyebi ngai kowuta mosika. Nzambe sembo, longola nyonso, longola nyonso Nkolo, oyo ezali kosala ete yo okoka kosala te. Yo fungola nzela moko kati na biso. Sala yango na nguya ya makila na yo, ya liloba na yo, na ngumba ya na nguya ya molimo na yo. Nzambe molingami, biso ozali kozela bozongisi ya makambo nyonso, o Nkolo. Tala libota na yo na mawa na yo. Pambola Nkolo, pambola mokitani na yo. O Nzambe mobengami, pesa biso ngolu tokoka koyeba yo, tokoka kososola oyo ezali misala na yo, liloba na yo, na ntina ete biso tokoka koyeba mosala ya molimo na yo. Nzambe molingami, yoka mawa, tika mpe ngolu na yo elanda na biso. Boni biso Nkolo, totiaki matoi na biso na liloba na yo te, biso tolandaki oyo basakoli na yo balobi te. Biso kanisaki toleki mayele. O Nzambe molingami, yokela biso mawa, tika ngolu na yo elandana na biso. Mawa na yo ezali likolo na biso mpo tozali komema nkombo na yo, nkombo yo ofungoli biso yango. Biso tozali komema liloba na yo oyo opesi biso, mpe biso tozali kobondela yo Nkolo, okoka kotalela biso na ngolu na yo Nkolo, mpe opambola biso nyonso na nguya no nyonso mpo na lokumu mpe masanzoli ya nkombo na yo na bule. Amen. Amen. Tokoki kofanda. Ngai nayebi te ezali malamu ete tomikitisa liboso na Nkolo. Ezalaki na bato oyo bazalaki kolatisaka bakolataka basaki mpe kovandaka na putulu, bazalaki koyeba ete Nzambe azali bule, mpe bango bayebaki ete bakokaki te. Bango balandaki banzela na ye nyonso te, mpe bango basalaki oyo ezali kosepela na ye te. Awa kotalelaka chapitre moko wana na Daniel 9, kotalelaka na verset 20, tozali kotanga na Daniel chapitre 9 na verset 20. Wana ngai nazalaki koloba lisusu, mpe wana nazalaki kobondela, wana nazalaki kotatola masumu na ngai mpe masumu ya libota na ngai ya Israele, mpe wana azalaki kolakisa Oyo ezali ngolu na ngai kosenga epai ya Nzambe na biso mpo na ngomba oyo naye na bule. Wana ngai nazalaki kobondela lisusu, namoni moto oyo Gabriel, oyo ngai nasi namonaki kala. Wana na ndoto na ngai ya liboso, ye azali koyama na lopumbwa na lombako epai na ngai, wana nazalaki kopesa mbeka na pokwa. Nakokaki kokoba ata mosusu kotanga. Nazalaki kozela ete biso nyonso tofungola minoko na biso mpe tokoka kobondela Nzambe. Bondimela nga to biso nyonso toza na bosenga na yango, kobanda oyo ya liboso ti na suka, ata nini oyo biso tozali. Ntango mosusu moto azali kokanisa ete biso tosali masumu oyo ya minene te, ya motuya te. Yeba ete meme koyimayima yango ezali kotuka Nzambe. Kolobaloba makambo ya pamba, makambo ezali kosepelisa biso te. Nzambe alingi ete ete biso tokoba elongo, ete na nkombo na ye biso tovandaka na liloba na ye, mpe biso tokoka kosisipe moko likolo na mosusu, tobondela mpo na bamisusu, mpe tobondela Nzambe akoka kopesa biso nyonso oyo ye alakaki katikati na liloba na ye, kaka te kosenga ye oyo apesaki na lingomba na ebandeli, kasi soki ezali ndenge wana mokano na ye, apesa biso oyo ezali mipeko mibale na oyo ezalaki na ebandeli. Biso ozali na kondima ete biso ozali nango vraimen na bosenga mpona ete lofundu ya bato emati, emati koleka neti tozali kobika yango na ntango oyo. Bato bazali komimona ete bango bamikokisi koleka, mpe bango bake mosika na makanisi na bango ntina kotuka Nzambe, to bango bazali kotelemela Nzambe. Mpe ngai nasi naloba yango mingi awa, mpe kotalela mokolo na yengo eleki kuna na mboka na Zurich, yango ezali kokende na mosika, mpe wana meme na bato bazali kosambela mingi, bato bazali kokende mosika vraiment koleka, mpe bazali koyeba nini te bango bazali kosala. Nalobaki yango mpe nalobi ete ntango oyo bato bazalaki kosangana, bato bazalaki kotonga ete Nzambe azali mobali, kasi bato ngo balingi kondima te ete azali mwasi. Mpe ngai nazali na mateya wana na, na biro na ngai, mpe ezali na bato mingi bakomi-komi yango. Basi oyo balekaki mpo na kuna na, na etumbelo, bango babandaki koloba ete bango bazali kokanisa ete bokoloba ete bazali komona ete ke bango babosanaki bango banda kala, mpo na ete Nzambe azali koloba ete kaka ye aza mobali, aloba ete ye nde azalaki kaka mobali. Mpe ngai nakomaki yango, mpe wana ngai azali kosolola na ndeko mwasi moko, ye azalaki deja akoli na mbula au moins 83 ans na mboko de Danubresh Kachin. Ye mwasi wana azalaki na kosangana na bambula ebele na bamayangani oyo ya minene, mpe ye ayebaki babokulaka nyonso oyo tu bazalaki kodonda na batango wana, mpe ye moko azalaki depute na mboka na ye na bambula ebelebele. Ye azalaki na katikati na lisanga moko epai pasteur moko protestant abongaki ete ya asambela, mpe wana alobaki susu te o tata na biso azali likolo, kasi azalaki koloba ete mama na biso oyo azali na likolo, tika ete nkombo na ebulisama. Ebongi na biso tokanisa malamu na lolenge nini bato bango bakomi vraimen komibosana, mpe tozali komona tozali komona yango surtout kuna na katolike romain, bango Marie bazali kokumisa ye na lolenge moko okoki kososola te, na lolenge oyo nanu biso tomona yango te kobanda na bambula ya 1600. Mpe baprotestant Bango bazali kolanda mena likolo likolo wana mpona bazali koloba ete Nzambe azali mwasi te, azali mpe mobali te, mpe ebongi ete tobayokana. Toyebi ete Nzambe akosambisa baoyo nyonso ezali makanisi ya bato, oyo nyonso balingi kotya ndimbola na bango. Nzambe mpe akozongisa bango. Ndeko na biso atangaki na oyo ekomami na Esaïe 45, mpe kuna elobi ete ete mabolongo nyonso yango ekokita liboso na ye, mpe mbebo nyonso te bakososola, bakonetola ye, bakoyeba ye. Kotalelaka Esaïe 45 na verset 23. Esaïe 45 na verset 23. Ngai nalobi yango na ngai mei na monoko na ngai, na monoko na ngai nde solo ezali kobima. Oyo liloba oyo moto akoki kobongola yango te liboso na ngai, mabolongo nyonso ekokita, lolemo nyonso tu yango ekoloba sembo na ngai, bango bakotatola ye. Ata yango ekomiami nini na verset 24, ezali kaka Nkolo ye moko akoloba, ngai moko nazali na sembo nyonso mpe makasi nyonso, baoyo nyonso batelemelaki ngai bakoya epai na ngai, mpe bango bakoyokisa masoni. Na verset 25, mpo nete na Nkolo oyo ezali lingomba nyonso ya Israele nde ekonetolama. Nzambe azali na ntango mpo na makambo nyonso, ata na ntango oyo bato bazali komimona ete bango bazali lofundu, me Nzambe mpe azosepeli na yango boye. Me biso ezali koyoka mpasi na mpo na makambo wana. Na makomi oyo ngai natangi ekomami ete balobi ete Nzambe akeli mwasi mpo na ete ye akatama ngenga te. Yabi ete Nzambe asali nyonso malamu, asali mutu mpe mwasi. Motu moko te akoki kosala koleka te, Nzambe akoki mpe kosala koleka te. Oyo ye akeli yango ezali malamu koleka. Baoyo nyonso bazalaki kopesa bandimboli na bango bayebaki ata te kobakola kopesa eyano moko ya malamu. Topesa Nzambe matondi mpo nete ye biso tokoka kondima. Biso tozalaki bana mela sasa tozali kondima lokola likomi elobi. Biso tozali kondimela Nzambe oyo apesi biso liloba na ye. Nalingi kotanga mwa makomi moke kotalelaka epitura ya mibale ya Timote. 2 Timothée chapitre 2 na verset 15. Liboso tokoba na kokota na liloba, biso tozali kaka te mpo na koloba makambo bato bazali kosalama na ndenge ya mabe, kasi biso ezali mpo na ete Nzambe akoka koteya biso mpe tokoka koyeba nini oyo biso tozali liboso na ye, mpe tokoka kotala nde libiki na biso soki ekokani na oyo ezali na Biblia, mpe tokoka kotala ete soki yango ekoki kowumela na oyo ezali matatoli ya makomi na bule. Na 2 Timothée na chapitre 2 na verset 15. Sala makasi ete oyo ozala liboso na Nzambe lokola oyo mosali oyo akoki komitungisama te, oyo azali kolakisa koteya na bosembo nyonso liloba oyo oyo ya solo mpe na ndenge moko ya bosembo, azali koteya yango na ndenge moko ya sembo. Ezali vraiment na oyo ezali na motuya makasi, ekozala na kati ya liloba ya lisakoli to ya kolakisa to makambo mosusu ete makambo na bule. Ekoka kobima te na ndimbola na yango, kasi yango etiama vraiment na lolenge moko ya malamu ete libiki nyonso, makambo nyonso, yango etiama esika oyo yango ebongi ete batia yango. Soki tosala ndenge wana te, biso tokoki kokendaka na bosukisi oyo ezali malamu te. Na ntina na yango, ezali na motuya malamu mpe bino bokomona ntina nini yango biso tobeti sete na makambo oyo. Yango elobamaki awa ete yo sala makasi ete oya mitelema liboso na Nzambe, liboso na Nzambe, liboso na bato te. Me liboto na Nzambe. Kasi nani yango akoki kotelema liboso na Nzambe lokola moto oyo oyo ye akoki? Moto wana azali ata kobika te. Kasi Nzambe na ngolu na ye akoki kopesa biso pole, akoki kopesa biso emoniseli, akoki komema biso na mayele na ye na nzela ya Molimo. Mpo na te ke biso tokoka kozala bato oyo bazali na lofundu, me mpo ete Molimo na Nzambe elakisa biso makambo misusu, mpo na liloba na Nzambe ezali solo, mpe soki yango emonisami kati kati na biso, yango ezali komena, ekomi kopole wana tozali komona oyo ezali mena pole ezali kopela na katikati ya molili. Na verset 12 tokoki kotanga yango lisusu na chapitre moko wana na verset 11 et 12, tokokende ti na 13. 2 Timothée 2 na verset 11 à 13, mpo tokoka kososola ndimbola na yango. Na verset 11, liloba oyo ezali solo: soki biso tokufi na ye elongo, biso mpe tokobika na ye elongo. Na verset 12, soki tokowumela, biso wana tokokunza na ye elongo. Soki biso tokobwakisa ye, ye mpe akobwakisa biso. Na verset 13, soki biso tozangi sembo, ye azali kaka sembo, mpo nete ye akoki komiwanga na ye moko te. Ata na bomoi na biso ete biso ozali sembo te na Nkolo lokola ete biso ebongaki na biso tozala, to biso ozali kongenga te lokola ebongi na biso tongenga, to te tozali malamu te toko ebongi te tokoka, to tozozwa ntango na biso te to makasi na biso te na mosala na ye. Kasi toyebi ete Nzambe azali kaka sembo, azali kotindela biso liso liloba na ye, azali koningisa biso mpe azali kolamusa biso. Akopesa biso bomoi na ntina ete biso tokoka kotelema na nzela ya Molimo mpe tokoka kosalela ye. Totelema nano mwa moke awa, totelema na liloba oyo na verset 11. Liloba ezali na bomoi. Soki biso tokufi na ye elongo, biso mpe tokobika na ye elongo. Boyebi ete liwa ezali eloko moko ezali mpasi, mpe bato oyo bazali kokoma bampaka mpe bazali na kimia na Nzambe te, mpe bango bazali kobangaka makasi. Kasi awa ezali likambo mosusu, ezali makambo ya kokufa na nzoto te. Ebongi na biso tokoka kokufa na Christ, tokufa na ye elongo, tokundama na ye mpe tosekwa na ye elongo, mpe tokoka kotambola na ndenge moko ya sika na ye. Yango nde elakisi awa tokufa na Christ na ntina ete bomoi na biso ezala suku kobika lisusu te, ezala nde bomoi na ye ezala liboso, ete biso tozala kaka te na bato bakufi libela na libela, kasi biso ezala baoyo tokufi na ye, tokufi na Christ. Mpe biso tokokoma kaka soki biso tokososola lokola Paul alobi yango, abe te oyo ezali bomoi na biso na makanisi na yango nyonso tu ebakamaki kuna na ekulusu na Kristo. Mpe tokoki koloba ete ezali lisusu ngai nazali kobika te, ezali nde Kristo azali kobika kati na ngai. Oyo ngai nini nazali kobika sasaipi ezali ngai te, kasi ezali nde Kristo azali kobika kati na ngai. Mpe ye akobi koloba lisusu ete Kristo kati na biso yango ezali libiki na nkembo. Liloba oyo ezali solo. Soki biso tokufi na Kristo, biso mpe tokobika na Yesu elongo. 2 Timothée 2 na verset 11. Kasi soki biso tokufi na ye elongo te, biso mpe tokobika na ye elongo te. Eloko ya liboso ebongi ete yango ekoka koya liboso, mpe oyo ya, ya mibale ekoka komonisama. Nani yango vraiment akufi katikati na ye moko? Nakoki kokanisa ete mokanda eza nani likolo ya biro na nga. Ndeko moko ya 43 azalaki kosenga bolimbisi mpe alobi akoka kososola ete ye alobi ye aza lisusu elenge te, kasi ye azwi mosala te kosala katika ya makambo na Nzambe, mpe ebongi ete ye akoba kosala na bato bandimi te. Ye ayebi ete ye azali kokoba kaka na koseka. Ntango bango bazali kosolola, ye alobi azali koseka na bango elongo. Alobi ete babondela ntina na ye, ete Nzambe asunga ye ete akufa na oyo ezali na mokili, mpe ye akoka kosanganaka na bato ya ndenge wana te, kasi ye akabwana na bato wana. Yango ezali eloko ezosala epasi. Mpe Yesu alobaki ete, Bino bozali bato na mokili oyo te, lokola ete ngai nazali mpe moto na mokili oyo te. Abete mokili na biloko na yango nyonso ekoleka, kasi baoyo bazali kosala mokano na Nzambe bakobika seko na seko. Ebongi na biso tozala banzengeleke epai nini biso tokoki kozala, tokoka kokangama mosika na ma oyo ezali na mokili, tokoka kokufa na oyo ezali na mokili, biloko ya mokili, na ntina ete tokoka kobika na Kristo elongo. Na makambo oyo elobi boye, liloba moko ezali ya motuya kotalela mokanda na Bakolosien na chapitre 3, Colossiens chapitre 3, wana ezali litangi moko ya malamu oyo etali makambo wana. Na Colossiens chapitre 3 na verset 1 elobi, soki bino bosekwi na Kristo elongo, boluka biloko oyo ya moki ya lola, epai nini Kristo kuna avandi na loboko oyo ya mobali ya Nzambe. Boluka biloko oyo ezali ya likolo, kasi oyo ya se oyo te, mpo nete bino bokufi mpe bomoi na bino yango ebombami na Kristo kati na Nzambe, na kati na Nzambe. Bino bokufi, boluka biloko oyo ezali ya, ya lola, oyo ezali na kati na mokili oyo te. Bino boza bakufi, mpe bomoi na bino ebombami kuna na Kristo, kuna epai Nzambe azali. Biso ozali katikati na mokili oyo, mpe tozali kosala makambo na biso oyo ya mokolo na mokolo, kolia, kolata mpe kotambola, komemaka mituka na biso, kasi tozali kososola ete biso tokabwani na biloko oyo nyonso. Biso tozali na bosenga kaka na eloko mosusu te. Toza na bosenga na biloko oyo bamosusu baza na yango te, kaka na oyo biso tozali yango biso mei. Yango nde biso tozali na motuya ya eloko mosusu te, mpe yango ezali kokoba. Kotalaka verset 4. Ntango Kristo azali bomoi na biso, ye akomonisama, wana boyebi ete biso mpe tokomonisama na ye elongo kuna na nkembo. Awa ezali kaka te koloba ete ngai nakomi mondimi, kotuba ete ngai makambo na suka kobongwana konetolama, kasi ezali na makambo oyo ebongi te ekomela biso, mpe yango ekoka kobika na biso liboso ete suka ezala. Makambo nyonso naikoyo ya suka ekoma, mpe bondimela ngai. Biso tozali biso nyonso na motu na ntina ete tozali na mposa ya libatisi ya Biblia, ete Nzambe akoka kozikisa oyo nyonso ezali kosepelisa na ye te, mpe ye akoka kopakola biso oyo ezali na motuya na motuya mpo na ye, na ntina ete tokoka kozala bilubu oyo mpo na mosala na ye. Toyebi ete na poso makambo minene lisusu ebongi ete ekokisama. Liboso ete yango ekokisama, ebongi ete mposa moko moko ya bule ekoka kozala kati na biso. Mposa moko ma ya makasi euti kati na biso efo ezala na kati na biso. Ebongi na biso tokoka kozwa conscience moko boye koyeba ete te Christ nanu ti sikoyo amimonisi na bomoi na biso te lokola ete ye akokaki kosala. Toyebi ete biso tozali sembo, tokoki komikosa te na biso moko to na bamisusu. Ngai azali kotanga yango lisusu. Soki Kristo azali bomoi na biso, ye akomonisa, amimonisi, mpe boyebi ete biso mpe tokomonisama na ye elongo kuna na nkembo. Kasi oyo azali komoni na bomoi na biso te, wana mpe biso tokomonisama na ye te na nkembo. Yango nde ezali moto ya likambo. Ntango biso tozali kotanga makomi ya ndenge oyo, omituna soki yango ekokisami deja to nanu te. Soki Kristo azali bomoi na biso, amonisami. Soki ezali lolenge wana te, lokola yango ekomaki, ekomami kuna na mokanda na Baroma, soki molimo ya oyo asekwisaki Kristo kati na bakufi ezali kobika kati na nzoto na bino ya kufa, ya kopesa bomoi na, bom, na nzoto na bino ezali ya kufa. Kasi soki nguya oyo ya molimo ezali katikati na nzoto na bino to ya kufa, oyo ekoki yango nde ebongi ezala tempelo na Nzambe. Yeba ete nzoto yango ekobongwana te. Na lolenge wana lokola mondimi mpe baoyo babatisami na nkombo na Nkolo na biso Yesu Kristo, tozali komona oyo ezali ya motuya ete tokoka kobika solo libatisi moko ya molimo lokola yango ebikamaki na ebandeli. Mpe oyo ezali elembo ya liboso yango nde ekozala mpo na ete Kristo akoka komonisama na bomoi na biso, mpo na ete akoka komimonisa na bomoi na biso. Ye abotamaki lokola mwana na Nzambe, kasi mokolo ya libatisi na ye, lola efungwamaki mpe Molimo eketanaki likolo na ye lokola ebenga, mpe mongongo elobaki, Oyo azali mwana na ngai ya malamu, kati na ye bolingo na ngai nyonso ezali. Yango ezalaki nini? Ezalaki libiki oyo ye esalaki ete akota katikati na mosala wana. Soki biso tobotami sika, tokomi bana na Nzambe. Kasi ntango biso tozwi libatisi kati na nzoto na Nkolo, yango ezokotisa biso na mosala. Ebongi ete biso tokanisa oyo ezali misala, kasi biso tokoki kokokisa yango te, mpo na ekomami na ntina ya Nkolo na biso, ye apakolamaki na Molimo mpe akendaki mpo na bikisa bato mpe asala makambo oyo ya malamu lokola likomi ezali kolakisa biso. Bandeko mibali mpe basi, bandeko na ngai, biso tozali sikoyo na oyo ezali makambo oyo ya monene ezali kotelemela biso, oyo ezali mokumba monene ebongi ete lingomba ekoka kolonga yango. Na ntina yango ezali vraiment na bosenga ete tokoka kosala libiki na Nzambe elongo na ete biso nyonso, ezali kaka te mwa ndambo ya bato, kasi biso nyonso. Mpe bayembi bazali koloba ete, abete soki nazangi mwa matanga mike ezali kokweya, kasi yo tinda maziba oyo ya mai, o Nzambe. Tozali kozongisa matondi ndenge molimo ezali komema biso mpo na emoniseli nyonso oyo epesameli biso na nzela ya molimo. Molimo ezali kosala na ndenge na ndenge, na lolenge mingi. Yango ezali kolongisa biso na ezali masumu na kosambisa. Azali kolongisa biso mpe ezali kosala kati ya bandimi. Ye azali kobota biso lisusu na ndenge na sika. Mpe wana baelubu oyo ya peto, yango ebongi ete etondisama na nguya oyo ewuti na lola. Lokola ete maloba ya Nkolo na biso abete, bozela na Yeruzaleme ti na ntango ete bino bokolatisama na nguya oyo ekowuta na likolo. Soki biso tososoli makambo oyo, ete biso tokomi vraiment na suka na ntango, na ntango na ngolu. Mpe oyo ezali mokumba ya suka, yango epesameli lingomba. Ebongi na biso tolomba epai na Nzambe, ye moko akoka kolatisa biso bibundeli na ntina ete biso tokoka baoyo bazali koyokisama soni te, ete Nzambe akokisa liloba na ye na nzela bilembo minene oyo ekosalama kati na biso. Toloba iyo, mpe ye akobanda yango na biso, bino bokomona yango ntango biso tokosolola lobi mpe na pokwa, soki Nzambe asungi biso. Nzambe abongoli mwango na ye te, nyonso etikali lokola yango ezalaki. Sango malamu moko, libiki moko, kosala moko lokola ezalaki na ebandeli, yango moko ekozala na suka. Amen. Nkolo na biso azali lolenge moko lobi mpe lelo mpe lolenge moko seko na seko. Eloko moko ekoki kobongwana epai na Nzambe ezali te. Tozwa liloba oyo na motuya makasi. Yango etuta mitema na biso, ekota kati na biso, yango ekabola ozali molimo, elimo mpe mikuwa. Elakisa biso ezali motuya ya makambo oyo biso tozali na bosenga sasaipi. Tokende na, na lingomba loboko te to na loboko mosusu mpo na te tokoka kobima. Yango eza lolenge moko wana te. Yesu azali nzela, ye azali solo, ye azali bomoi. Nzokande ye moko alobaki ete, mpe Yoane alobaki yango, ngai nazali kobatize bino na mai, amen, mpo na komema bino na kobongwana, kasi oyo azali koya nsima na ngai, ye aleki ngai na monene, ye azalaki liboso na ngai. Ngai nakoki meme kolongola basinga ya mapapa na ye te, kasi ye nde akobatize bino na Molimo Santu mpe na moto. Soki yango mpe ekoki kolobela na biso mpe lolenge moko, ete yango ebimi na monoko na Nkolo na biso ye moko, mpo na esimba mitema na biso. Mpe moto moko akanisa ete ezali liteya moko mpo na oyo etali libatisi na Molimo Santu, me toyebi ete ezali Nkolo na biso moko nde apesi elaka oyo, mpe ye moko nde akokokisa yango, mpo nete yango ekomami ete ye nde azali kobatisa na Molimo mpe na moto. Ezali na motuya, bondimela ngai. Lokola biso tozali koyoka mpe tozali koyamba liloba na Nzambe na ndenge moko ya, ya sika mpe na kondima nyonso, mpe biso tozali kobomba yango na mitema na biso ti biso tokomona yango ekokokisama. Boyebi ete nayebisaki Nkolo, ngai kaka koteya te, me esengi ngai nasala yango. Nalingi kaka boye te, ngai nakoteya. Soki te ndenge wana ngai natika banda kala, ngai nakoteya yango mpo na ete Nzambe abengai ngai na ntina na yango. Mpe nayebisaki Nkolo, nalingi kaka koteya te, nalingi lisusu ete Nateya na lolenge ete baoyo nyonso bayoki liloba na monoko na ngai, bango mpe bamonana pembeni na Nkolo. Nalingi te ete bafunda ngai na ntango na suka, na ntango ya esambiselo ya suka, na bato oyo oyo baloba ete ngai nalobelaki bango solo nyonso te. Kasi ngai nzokande nalingi nakoka koteya oyo ezali toli nyonso na Nzambe, mpe nandimi ete biso tokoka kobika oyo nyonso to ezali katikati na bamwango oyo nyonso ya Nzambe. Amen. Boyebi ete ngai nasi naloba yango awa wana ntango toyaki na lisanga na biso ya suka kuna na Nairobi na mwa ya janvier, wana bato ebele bazalaki na mpoka moko, tosanganaki na lisanga moko ya bapantekotiste kotalelaka baoyo nyonso to babongolaki motema na bato oyo ebele ebele bayaki koyoka liloba. Mpe na mokwana nayebisaki bango na pokwa ezalaki baoyo bandimaki sika wana ebongaki na ngai nazwa avion na ngai na minuit, mpe ngai natelemaki mpe nabandi koloba na bato wana. Nayebaki ete ezalaki bato baza kondima banzambe misato, mpe nayoki bango bazali koyoka kobondelaka na bakombo oyo eh, boye na boye. Kasi ngai azalaki na shwa moko te, ebongaki na ngai nayebisa bango ezali solo na oyo etali libatisi ya Biblia. Tokoki kosala te okoka kosakana na makambo ezali ya milimo ya bato. Ebongi ete okoka kotalela bato, osakana na bato na oyo ezali makambo na mokili. Me soki etali makambo na Nzambe, kotatola liloba na Nzambe, Paul alobi ete na mokanda ya Galate 1 na verset 10, soki ngai nakoluka ete nasepelisa bato, wana ngai nazali mosali na Kristo te. Amen. Okoki kosepelisa Nzambe te mpe na bato na ntango moko te. Biso totangi yango kala mingi te. Ebongi ete biso tomekama liboso na Nzambe. Eloko nini yango emekama liboso na Nzambe? Ya liloba na ye nde ebongi etelema liboso na ye, mpo liloba nde ezali peto, ezali bule, mpe biso ezali koteya liloba yango lokola yango ezalaki eteyamaki na ebandeli. Mpe oyo alingi akoka kobikisama, ye akoki kobikisama. Oyo alingi ete akoma mondimi, akokoma mondima. Oyo alingi kobotama sika, akobotama mpe sika. Mpe oyo alingi ete babatize ye, akobatisama mpe na Molimo. Amen. Kobatisama katikati na Molimo. So nalingi ete nakobika makambo wana, to biso tosala yango lokola bandeko, ekozala makambo oyo biso tokokoka te. Ezali nde Nzambe ye moko abongi asala kati na biso nyonso na lolenge moko ya makasi, mpe tokomema yango na mposa oyo nyonso ete ye akoka kosimbisa biso, vandisa biso na makolo na ye mpe alakisa biso mateya na ye lokola mbula moko ya kitoko. Mpe nsima ntango biso tokotele, tokotambola na yango katikati na biso mpe tokolanda yango. Mpe nazoyebisa bino na bosolo, moto nyonso, biso nyonso toko, moto oyo alingi kobika libiki na Nzambe, ebongi liboso nano aya na yoka mateyi oyo. Ebongi te ye amibongisa kati na kati na ye liboso te ye ayamba ye. Kasi oyo azali kotala yango na mosika akozwa eloko moko te. Oyo azali koluka na loboko oyo to koluka ndenge akokima liloba oyo, ye akozwa eloko moko te. Kasi azali koloba na motema na ete Nzambe sembo, ezali solo oyo elobi lobano ezali koloba. Biso tozali wana mpe nazali wana lokola biso tozali, biso tozali kaka liboso na yo, biso toye liboso no lokola biso tozali wana. Molimo na Nzambe ekobanda kosala wana ete oyo kozanga kondima nyonso, oyo nyonso mabaku nyonso nyonso te ekolongwa mosika na biso, ata makanisi kotalelaka makambo oyo elekaki esika moko na lolenge songolo. To makambo boye ekomaki na likambo ya boye na boye. Biso tokobosana nyonso. Wana biso tokotelema liboso na Nkolo mpe tokosenga ye. Amen. Ye moko akoka kopesa biso na nzela ya ngolu na ye oyo ye moko alaki biso. Liboso, ebongi na biso tolomba ye apesa biso libiki oyo totya baposa na biso ezala kati na posa na ye, tokoka kokufa na ye elongo ete bomoi na biso ekoka komonisama mpe yabanda kobika katikati na biso. Ezala kaka bomoi na biso moko te, banzela na biso te, kasi ye moko akoka kozwa bokonzi ne kati na biso, akoka kopambola biso mpe apesa biso oyo nyonso alaki biso. Oyo ezali liteya ezali mpo na bato baye sika, ezala moto na sika to moto na kala. Nzambe azali na ndenge moko ya koloba te. Nzambe alobaka mpo na biso na lolenge moko. Paul alobi ezala, ezala Paul akomaki ete nazali kolemba te kolebisa bino makambo nyonso mpo na yango ezali na motuya mingi. Ebongi nayebisa bino ntango nyonso makambo ya lolenge moko, tolobamaka ndenge mosusu te. Biso ebongi na biso toloba kaka oyo likomi elobi, mpe tokoka koteya kaka oyo ekomami. Ye moko nde akolongola baoyo nyonso ezali kondima kati na biso, makanisi na biso. Nzambe akolongola yango, mpe biso tokoya sembo liboso ya Nzambe na biso. Liloba elobi ete ngai nalingi kokutana na yo lolenge yo ozali. Amen. Nabika yo na lolenge wana. Nalingi ete ngai nazwa oyo olaki biso, oyo olingi kopesa biso. Mpe maloba na bule elobi ete Nkolo na biso mpe alobi yango. Soki bino bozali bato na mabe, boyebi kopesa biloko ya malamu na bana na bino, koleka boni Tata na bino azali na lola akopesa Molimo Mosantu na baoyo nyonso bazali kolomba ye. Ezali libiki oyo ezali solo, tokobika na Nzambe. Oyo ezali makambo eleki mayele na bato. Ntango Molimo Mosantu ezali koya likolo na biso, ntango yango ezali koya likolo na biso, ye azali komimonisa lisusu, mpe yango ezali kolakisama lokola yango ezalaki na ebandeli. Nzambe azali sembo. Na suka, ye akozala kaka ndenge azalaki na ebandeli. Ye ebongi ete azala lolenge moko. Mpe nazali kozongela yango lisusu. Ntango biso tososoli ntango nini biso tozali kobika, mpe na mosala oyo Nzambe apesi biso, mpo ezali eloko susu ya kobomba te, mpe ete biso ezali koteya liloba, ezala na mboko na Varsovie to na Leningrad to esika nini to bisika nyonso, ezala na Sofia to epai nini, nyonso wana ebongi ete esalama. Sikoyo tozali wapi mpo na kolatisama mpo na ete tokoka kosala mokumba oyo Nzambe apesi biso? Tokomi wapi? Soki ekomami ete sango malamu ya bokonzi na Nzambe ebongi ete eteyama na mokili mobimba, yango ekoteyama mpe lolenge mosusu ezali te. Oyo liloba oyo oyo ya solo na seko na seko lokola ekomami na Apokalipse. Nani azali na sango malamu oyo ya solo ezali kobika seko na seko? Liloba oyo ya ebandeli na Nzambe, oyo ezali peto, oyo bato babakisi makanisi na bato te, yango ebimi lolenge ezalaki na monoko na Nzambe mpe na bantoma. Bango bapesaki biso kaka oyo ye apesaki bango. Amen. Soki sango malamu oyo yango ebongi ete ekoka koteyama, yeba ete kozalaka na baoyo bango moko bayambi yango, mpe Mpe oyo na nzela na bango Nzambe afungoleli bango, mpe bango nde Nzambe akotinda bakende koteya na ye elongo. Mpe nalingi ete tokoka koyeba oyo ezali mposa nini ebongi na biso tobika na Nzambe mobimba, tokoka kobika ye elongo. Moto moko te akanisa ete alali na, na motu na kimia na ye, kasi biso nyonso ya liboso na Nzambe na, na losambo moko ezali solo, mpe biso tosenga ye akoka kosala mpo na biso oyo nyonso tu ye asalaki na ebandeli na bandeko na biso mibali mpe basi. Ye azali sembo mpe ye akosala yango. Nazali lisusu na bosenga moko ya suka ete moto moko te akoka kozonga nsima. Ebongi na biso nyonso tozongisa matondi na Nzambe na biso na lolenge ete ye abengi biso pembeni na ye, ete ye asali ete biso tozala baoyo ya ye mpe alimbisi biso. Ye alimbisi masumu na biso. Nazali kokende, nayebi te eza lolenge wana te bato bazali kosala li, libiki ya libatisi ya molimo. Ezali te te soki ozali kosambela mingi oyo Nzambe pesa ngai molimo na yo, me ntango bango bazali kozongisa Nzambe matondi na makambo elekaki na Golgota, mpe biso ozali kokumisa Nkolo mpo na oyo nyonso tu asali biso na nzela ya molimo. Mpe wana molimo ezali koya na baoyo nyonso tu babulisami na makila, baoyo nyonso bazali kotatola mpe mai mpe makila oyo bato ebele bayambaki liloba na Nzambe, Molimo Mosantu ezali koya kotatola na ntina ete monoko ekoka kotatola etondisama mpe motema ekoka kotonda, yango ekokokisama na ngolu na ye Nzambe na biso. Lokumu, masanzoli euta na mitema na biso mobimba mpo na ye, mpo toyebi ete ye akokokisa yango. Soki biso tokufi na ye elongo, mpe biso tokobika na ye elongo. Ye yango nde ezali ya motuya biso tobika na ntina ete ye akoka kobika na biso elongo. Amen. Nyonso wana mpo na lokumu mpe masanzoli ya nkombo na ye. Amen. Tokoka kotelema, tokitisa mitu na biso, tokoka bato oyo bazali komikitisa mpo na libondeli mpe topesa mitema na biso na Nzambe. Ndeko na biso Rusi ayembaki mwa nzembo abete kozala jeune ezali malamu, kasi kobikisama eleki nyonso. Ebongi te tomituna na pokwa na lelo na ba elenge nyonso bapesa bomoi na bango epai na Nkolo. Bokoka kondima te ete mokili ezali na eloko ya kopesa bino. Eloko ezali eloko malamu ya kopesa bino te soki kaka mpasi to komitungisa. Ye azali kolatisa komitungisa oyo na bobola oyo nyonso. Ye azali kopakola yango lokola eza eloko ya malamu. Aza komona yango ete ezali malamu kolakisa yo ete mpo na oyoka koyamba yango. Kasi nsima boyebi ete mokili ekoleka na baposa na yango. Boyebi ete oyo kaka azali kosala mokano na Nzambe nde akowumela seko na seko. Ekozala malamu soki liloba na Nzambe elobamaki na ndambo oyo ya bato, mpe yango ngai nazala, mpe yango ekokisama. Lelo soki bokoyoka mongongo na ye, boyekomisa mitema na bino ekenze te. Nzambe azali koloba lisusu, azali kobenga, ye alingi kobikisa mpe kolimbisa. Ye alingi kobikisa, alingi konotela biso, kopambola biso. Tokoka koyemba mwa loyembo na suka. Ndenge biso tozali ezala obe ndenge wana. Nasenga ete bo bitungisami ya bino ya kati bokoka kobwakisa yango. Bokokozwa mokano na bino epai na Nkolo. Ye alobi mpe abengi bino bolanda kobenga oyo ya bule na Nzambe, te ete bokufa na ye mpe nsima bokoka kobika na ye elongo. Oyo ezali ebandeli ya kotambola na Nzambe, kotambola ebandeli na kondima ya kotambola na Nkolo, mpe tokoka koyemba na kondima, mpe tondima ete biso nyonso tozali awa, tondima ete Nzambe akosala lokola ngai nazali, mpe ebongi ete ezala lolenge wana. Ezala na makasi na ngai te, kasi kouta epai na yo kaka, na yo moko Nkolo. Tika ete makila na esukola ngai na masumu nyonso. O mwana mpate na Nzambe, ngai na ye, ngai na ye. Boni katikati na bino ba elenge bozaliki na kondima ete ye akokisaki yango mpe asalaki yango? Ye akokisaki nyonso na Golgota mpe azali kokokisa yango sasaipi mpo na bino oyo bozali kondima. Tombola kaka maloboko na yo na ndenge ya kolakisa ete yo mipesi epai na Nzambe mpo mikitisi liboso na ye mpo na ete yo okoka kosala mpe kolanda ye. Toyemba lisusu, toyemba na mbala mosusu. Lokola ngai nazali, lolenge wana ekoka kozala obe bongo. Ezala makasi na ngai te, kaka yo, kaka yo yo mei. Makila na yo esukola ngai na masumu na ngai nyonso. O mwana na mpate na Nzambe. Ngai na ye epai na yo. Ngai na ye. Tokitisa mitu na biso, totikala kaka na bosambeli. Botika ngai nakoka koloba ete boni kati na bino balingi kopesa bomoi na bango na Nkolo wana na bosenga yo moko. Tombola kaka loboko na yo, tombola kaka loboko na yo. Merci, merci, merci. Nzambe apambola bino nyonso. Ezali so na bilenge oyo batutami, kasi bango nanu bapesi bomoi na bango mobimba te epai na Nkolo, mpe bango nanu bamipesi epai na ye te. Bino mpe bomitombola maboko na bino. O Nzambe apambola bino, merci. Nzambe apambola bino, merci. Nzambe apambola bino. Ye azali Nzambe oyo alimbisa biso, aza Nzambe na mawa. Ezali ntango na ngolu. Tika ete nkombo na ye ya bule ekumisama. Tika ete nkombo na ye na bule enetolama. Tobondela elongo. Tata na biso azali yo likolo, nazali kozongisa matondi kouta na motema na ngai mobimba mpe biso nyonso mpo na liloba na yo oyo ezali na motuya mpe ya bule. Yango ezali pole na nzela na biso. Yango nde ezali kokamba biso. Yango ezali eyano na mituna na biso nyonso. Tozongisi matondi mpo na liloba no Nkolo. Yango ewumela seko na seko. O Nkolo. Topamboli yo mpo na osololi na biso mpe na ndenge obendi biso mpe obikisi biso. Tozongisi matondi mpo na ete ntango na ngolu ezali so kowumela. Amen. Mpe biso tozali koya epai na yo mpo na tozwa ngolu, bolimbisi mpe lobiko. Nzambe malamu, yo nde Nzambe na biso azali sembo. Bizali kolakisa yo oyo ezali bozongisa matondi na biso Nzambe boyengebeni. Tika ete eloko moko lisusu esalama na molimo na yo, mosala moko ewuti na lolo eleki mayele na bato na nzela ya maloba na yo mpe na molimo na yo na ebulukuta bato oyo yo osombi bango na makila na yo. Pelisa moto, Nkolo. Sopa, Nkolo, mafuta na yo na kati na minda na biso. Pesa bomoi, Nkolo. Kokisa liloba na yo, Nkolo. Kangola baoyo bakangamaki, bikisa baoyo babungi. Nzambe sembo, mpe bikisa baoyo nyonso bazali kobela na nzoto. Nzambe molingami, kokisa liloba na yo na lolenge oyo lisusu toyebi ete ata kanser nini esalami epe epesami de oyo moyini asali nkolo eloko moko ekoki kotelemela yo te molimo mabe nyonso ebongi ete akima mosika na nkombo na yesu kristo ya nazarete yesu ye azali molongi ya satana na kufa ya maladi likolo na nyonso nzambe molingami tozali kokumisa yo mpe tozali kozongisela matondi aleluya lokumu na yo nkolo nzambe moyengebene elongo tozali konetola nkombo na yo mpo nete yo osali makambo minene mpo na biso masumu na biso elimbisami biso tokomi bato bakangolami toyebi ete kristo apesi biso bomoi mpe biso tokangolami biso tokangolami na nzela makila ya mwana mpate aleluya nkolo na nkombo na yo bolimbisi ya masumu yango ebongi ete telema na bamokili mobimba lelo awa mpe kuna na nkombo na yo na nkombo na yesu kristo na nazaire nazareth bolimbisi ya masumu mpe bomoi na so ya seko na seko yango eteyami aleluya ozwa matanzoli lokumu oyo yo obukaki makasi na satana yo obukaki yango aleluya bakangolami bango bakangolami bato babungaki babikisami bamaladi na manzoto babikisami yango nde liloba ya bule elobi amen aleluya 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 nzambe malamu nazongiseli yo matondi na ndenge ete yo obandaki obandi kosala yo olingaki ete singa oyo ezali kopelisa moto yango engumbama yo otikaki te yango elingama yo obongisaki singa yango mpona ete mafuta oyo ekoka komata lisusu mpe mwinda ekoka kopela makasi nzambe molingami tokozongiseli yo matondi Aleluya, tonetoli yo. Aleluya. Mpe nyonso bato nyonso bakoka koloba aleluya, aleluya. Lokumu, masanzoli, konetolama mpe konetolama na Nzambe na biso lelo mpe mpo na seko na seko. Aleluya, aleluya. Aleluya.